miyibi bakangi bango bazai mwasi na mobali baza ba miyibi bakangi bango bakomi ba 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 korbo. Bandeko, touti komona, totali, totali biso nyonso vraiment ba miyibi mibale, bazaki mwasi na mobali, papa soda ndenge azoko expliquer, miyibi mibale, mwasi na mobali akangi bango baye kobonga mabakorbo. Bandeko na ngai, mokili komi pasi, mokili komi na suka vraiment. Nzambe azo benga bato babongo la mitema, bato balinko bongo la mitema te. Esika bato mi balo bakei vraiment eske suka na bango, tala ndenge sali soni, misala ya salite, misala ya satana. Ndeko yo zozela ni obongo la motema. Ozozela nini yo yamba nzambe ya solo, tala mokili ndenge komi. Misala mabeza malamu te, kosala mutu mabeza kitoko te. Suka nango ekozala pasi kaya yomo, kozo sala mabe, ozo sala mabe. Yo zo mona ka ozo sala na omabe po mesana kosala batu mabe. Mezo ye bango te, suka na yo nde. Suka na yo, epesi, epesi na nzoto malili. Vwema, nde tika na ebite, se na kolo bandene na ebite. Vwema epesi nzoto malili, epesi nzoto malili makamboni. Miyibi bake bongo na baba soki bandeke, soki kobo ango soki zae bandeke, soki baba baibue. Nzambe na lola. Misala ya salite boendenge nini, misala ya salite, misala ya soni. Batu bazo bongo la mitema bino boponi nzela ya kindoki, nzela ya koboma baninga, nzela ya kokende koyiba. Bakangi bino boke kobongo masoye bakobo. Siko ndengo yo yaki na bomoto. Bataki yo, nzamba pesa kiyo puvwa robota metake mutu. Na kukufa na osiko bende ba otaba na serke nzambe nanga kukamwa. Ba okende na serke kabwe bandeke. Osika. Misala salite, misala soni. Siko bo yaki na mokile take bandeko. Kozonga na binu bozongi bandeke.
bino boyaki loko abatu. Boyaki na mokili bozai batu. Kozonga na bino bokomi bandeke. Vwama deja jijima e bandi awa. E bandi awa. Hey, mokili makambo.